Musicien nini yango amemaka bajournaliste internet na poto? Namona yanga mpe te. Depuis bakoma chronique internet ebandi ti lelo, namona mpe musicien moko te amemaka bajournaliste na poto, aza te. Soki ngai nazalaki trop Fally, nde bato balobaka na ngai, nde bato bakizaka nga. Il fallait banombre babone na ngai ekitaka. Donc fallait nde nazalaki na 100 000, nakita na bando okita. Mais soki bato bakontinue kosabone nao na chaîne na biso, eza parce que parmi bemiso batrouvaka quelque chose d'intéressant na bachaîne na biso. Bafere wana so azwi mpena basentir bien, mama akomelisa Afriki pema. C'est-à-dire que bato wana Fally aza na bango na Cameroun, yango tisalaki Fally laka ayaki kobeta, asalaki plein parce que aza na bato ya bongo ebele. Siko Ferre azwi problème wana, pourquoi? Parce que Ferre aza na bafani te. Moto mbango, njoko mbango, tous à la recherche des pains quotidiens. Mesdames et messieurs, c'est bien la vôtre Aminata la professionnelle. Oyo azalaka toujours wana mpona kosepelisa bino, kolongolaka bino ba stress. En tout cas, vos remarques, conseils et suggestions ezosalaka nga mosala emataka mataka kaka. Baoyo yanga, baoyo bapona na bango Aminata la professionnelle, oyo kaka mokie oyo nazalaka na bango, mais oyo basalaka ki Aminata la professionnelle akende liboso. Là je vois Mifi Missouri Star, vraiment des gros bisous à toi, mpo ozalaka chaque jour, chaque, donc tout le temps wana mpona kosalaka baremarque: Aminata, non, fais ça, fais ceci, fais ceci. En tout cas, ça me va, je te love. Des gros bisous à Mama Dina Adèle, motema ya papa André depuis Paris. Un couple moko kitoko. Nayebi te nalongwa ya bino nakoma ya nani, nayebi te ngai Aminata la professionnelle nalongwa ya bino nakoma ya nani. Mon vieux Lison Ekofo, na osaka ndenge toyokanaki sur ce plateau, kaka ndenge émission na bino Bras Ouvert emesana kosepesaka bino. Je suis avec ngai nabengaka ye mon préféré, nalingaki makasi mpasi asaka mosala ne bien. Bokodécouvrir ye mpe nayebi ke boza déjà ya kosepela na ye. Tozobeta mwa lisolo mokie, tosala baanalyse, tosimba mwa bapoint oyo etali biso. Restez toujours branché. Appelez-moi, numéro na ngai ezalaka toujours wana mpona baremarque: plus 243 85 85 79 756. Là, c'est mon numéro. Obengi nga, olingi osala remarque, ozwi nga moko mbala moko. Voilà, mon invité est là. Bonjour Vincent Chilwinzi, mon, ah non, bonjour Vincent. Bonjour yaya na nga. Donc je suis très content, très content ya koleka lelo na chaîne na biso oyo eza Palais. Na très content ya koleka na émission na, voilà. Voilà, nasepeli makasi. Boni santé et tout nyonso? Ouais, tout va bien, par la grâce de Dieu. Tout eza tout, tout ezokende bien ndenge kaka tozolinga, voilà. Tout ezokende bien. Vincent Chilwinzi, yebisanga na plus de 100 000 abonnés, secret na yo nayebi te eza wapi. Plus de 100 000 abonnés, Vincent Chilwinzi, nayebi te vitesse wana eza nini. En tout cas, personnellement, so eza na eloko moko ngai na vérifier évolution nango te, ezalaka banombre babone. Donc nasutukaka na emona bino omwa oyo nakomi na 100 000 neti dernièrement na tokóma na 100 000 abonnés. Namoni kutu bato ebele balinga basala lokwa bapolémique na banini oyo kutu ayaki ngai naleka ngai kutu nakipaka yango te. Donc ngai miso yango ezalaka nde na bavie, nata bavie nasali combien, tout ça, banini. Donc bref, secret na ngai eza kaka grâce, ngolu ya Nzambe eza likolo na nga, parce que namoni nanga explication mosusu na kopesa te, parce que natournaka bavideo ndenge mona baninga, natiaka na YouTube ndenge mona baninga, na partageaka na Facebook ndenge mona baninga. Mais Nzambe azosala biso ngolu ke tozala na plus d'audience et ça de toza na 125 000 abonnés. Donc même nga mona nga na yo, en tout cas réponse ezaka ngolu ya Nzambe. Donc ngolu ya Nzambe eza te mpo nga naza nasalaka mosala koleka baninga to nga naza mayele koleka baninga te, ezaka ngolu na ye likolo na nga, voilà. En tout cas, félicitations. Ah. Voilà, Vincent, tozongi no mwa moke nsima. C'est ma toute première fois namona Vincent osilika. So kosilika yango esimbo te. Oh, bayebisaki yo te. Ese obike kosilika nanga na tiango na statut na nga. Soki kaka na na posa naseka, natali Vincent Chilunzo osilika. Nga mo place naza na oseka. Donc c'est-à-dire kosilika yango esimbi nango yo te, nayebi te. C'était quoi? En fait, nga mpe nasilikaki te, mpo nga mpena mpe nasilikaka bongo te. Bato bayebi nga nde nasilikaka, nasilikaka bongo te. Wana mpena nasilikaki te, na ndo koloba, sauf ke na ndo koloba avec balobaka ndenge nini, na ndo koloba avec tout mon cœur, c'est-à-dire ke eloko moko tikatisa nga. Donc le na ndo koloba mpena nasilikaki te. Bato bayebi nga, bayebi ke nga nasilikaka mabe. Nasala kutu baexercice fort mpo nalongola bakanda na nazalaka nango. Donc nga kanda na ngai yaka mabe, yango nalingaka mpe osilika te. Donc wana kutu ezalaki kosi wana ezalaki kaka na ndoko loba, mais naoloba avec tout mon énergie mpona faire comprendre motu moko oyo peut-être azo raisonner mal. Et je pense que mama naloba ye na ye arépété su babiloko alobaka na télévision te. Donc ezalaki kaka une façon moni balobaka soki moto moko azosalama bien te, mo faut kosonner un peu alarme de façon ka comprendre kaka oke bien te. Mais nasilikaki te, nasilikaka bongo te. Osilikaka bongo te. Voilà, Vincent Tshilunzi, osilikaka bongo te. Tokɔta nao na mama na likambo na biso tozosolola lelo. Plus de 100 000 abonnés. Donc Vincent, tu prends ton temps, otalaka média en ligne ndenge makambo elekaka. Nayebi te, ere otalaka média en ligne, ozotala peut-être bachaîne locale na biso, selon yo ozomona vraiment ke na média en ligne ese mosala ezosalama comme il faut? Non, en tout cas faut nazala vrai. Oyebi, ya eu un moment internet mpe na bachaîne YouTube en général ezalaki na mwa problème, parce que buzoba edominaki trop ke bamayele. Mais ces derniers temps, en tout cas, analyse naosala mikolo na YouTube, naobetela bachaîne YouTube nyonso maboko en général. Je dis bien en général maboko. Pourquoi? Parce que je remarqué mpenza ke mutu tout akomi kosala baémission, c'est-à-dire moni mopepe wana eyaki ya bamafinga ya banini e osila. Et puis na remarqué eloko moko, nayebi te, wana eza constat na nga: depuis bloc ya équipe nationale, babengaka équipe nationale, ezalaki depuis epanzani, nasanti mpe ke babuzoba mpe na internet esili. Bango nde bazalaki à la base. Te, nalobi bien, na remarqué, nayebi te bango bazalaki à la base. Wana eza Nalobi te bango bazalaki à la base, mais bango groupe yango eoccasionnaki babuzoba ebele na internet, comprendre? Groupe yango eoccasionnaki babuzoba ebele. Mais depuis que esili, oremarqué ke mutu na mutu akomi sikoyo kosala baémission na ye. Et ce que je aimé même na kati ya ekiri yango, bango mo bacomprendre ke façon bano leader na bango anomema bango ezalaki façon moko ya mabe, c'est-à-dire ekomaki kobebisa bango baréputation. Ekomaki baplace mosusu moya kota eza te, baplace mosusu moya sola na bato eza te, parce que image na bango eza déjà sali. Mais bango mo baye kocomprendre là. En tout cas, soki hotel émission, je dis bravo à Lekechu, hein. Lekechu mpena nkolo na très content na ye na niveau moko osakana te. Donc nkolo mpe komi, c'est-à-dire so otangi mpe bachroniqueur oyo baosala baémission oyo mpena ke non, bato baozwa ta kotala bainterview na bango, Lekechu, j'ai aimé. Pourquoi? Parce que namoni ke Lekechu acomprendre ke bamakambo wana na ye nafingi kingandi na ye, na clashe sur kingandi na ye, nalobi sur kingandi ya no important te. Oyo eza important eza kosala mosala. En tout cas, good, donc, chapeau bana na Lekechu. Et puis bafrank Stemai, ozomona mpena yango bachaîne ezo avance, bato tout bazwi mpena conscience wana. Frank azangi na équipe nationale te, mpena aloba bato oyo baosala mpena mosala. Et puis tout le monde azongi na nzela. Omona mpena motu to amoluka asala interview na ye, apose baquestion na ye, babuloko wana, biloko wana mpena ekomi mpena. Bon, comme on dit, lelo nyonso ya ebandeli na suka. Donc ta ya buzoba eko esili. Maintenant akomi komama mosala, sala émission na yo, présente yango bien, audience elanda yo et puis oyo évolue, voilà. Tosala mosala bien. Ok, voilà Vincent. Mais problème oyo eza ke oyo nalingi tosola na Vincent eza par rapport ya barando. Nous les chroniqueurs, est ce que eza vraiment na sens na bamusicien guerre? Nayebi te, selon yo Vincent, na niveau na yo, parce que nayebi ke oza moto ya mayele, est ce que eza na sens nos musiciens, biso bachroniqueur, mais guerre na niveau, nayebi te? Eza ekozala te. Comme dit notre grand frère Félix Wazeko, alobi, ayesanga mokolo sobi nanga Vincent, biso na bino tozala kwa sani na biloko. Donc sani aza na besoin biloko, biloko mpe na besoin sani. Donc biloko mpo balia ye, fo sani, sani mpe bazwa valeur na ye, fo biloko. Donc biso na bino tokoki kobendanaka te mpo eza impossible. Donc biso na bamusicien tokoki jamais kozala na problème. Pourquoi? Parce que un, bango mosala bango eza koyemba. Biso mosala biso ezalaka mibale: kosala promotion na bango et puis kosala critique soki baosala mosala yango bien te. Maintenant sikoyo problème eza ke vague ya internet ntango eyaki, omoni leka babiloko ya baémission internet ebandaki, bachroniqueur ya internet bazalaki na facilité te ya koapprocher bamusicien. Donc bazalaki considéré te, parce que musicien so abezo asala makambo na ye, bandotala plus bachroniqueur oyo ya bachaîne locale na biso awa. Maintenant il fallait koluka ndenge nini na kose rapprocher na bamusicien. Bato baya na bandenge nango, bamosusu baya kaka na mosala nasalaka, aa na besoin as'imposer pour que bamusicien wana bafalere bapesaka bamami lela. Bapapi Mboma, banati lokolo, bapesa mpe bango. Mais eza bato mosusu koyo tellement aza na posa, tellement abanda banda banda mosala, ayokaka kaka koma musicien wana na sango. Etango ase rapproche pa musicien wana, akomi na ye ole aya na esprit ya ki chroniqueur ya ye, sikoyo na esprit ya akoma pire musicien wana, na koluka kokoma pire musicien wana, alati ne sikoyo esprit ya lokola ki fanatisme, c'est-à-dire akomi ne Sankara ya musicien wana. Pourquoi? Parce que mpo na ye arêva te ta mosusu avanda Héritier Watanabe, ta mosusu ye arêva te ke un jour mpe boye ta mosusu Weraka obenge na telefone, arêva te ke jour mosusu mpe Jiba akobenga ye mpe ta mosusu likambo boye ya ye Jiba abengi ye. Sikoyo sentiment wana yango moniki ya bato ebele ntango base perdre. Sikoyo ale alati na ye sikoyo casquette wana ya musicien, e musicien nyonso oyo ayokanaka te na musicien oyo apesi ye opportunité bazala na ye, ye akomisi ennemi na ye na kofinga, na koclasher. Mosuku kutu na assistant déjà place moko tozobenga chroniqueur moko boye, fallait aya kozwa baimage ya motu moko aza député moko boye. Sikoyo moto ano obenge yaki Sankara, toyaki na Sankara, adresse Sankara abi: "Ah, nga moyen na ye eza te mpo baomona nga kote kuna o oh." Chroniqueur. Chroniqueur abi: "Nga moyen na ye ya te mpo nazwa baimage, mpo so na ye nazwi baimage, ntango baomona yango ecréer nga problème kote kuna." Donc chroniqueur moyen ya kosala mosala na eza te mpo azobanga musicien wana bazala ne mingi, relation ebeba. Ozomona place mosala moni sikoyo problème eza na, c'est-à-dire chroniqueur azo bavaleur na ye te, ke aza na posa te azala na musicien mpo azala chroniqueur. Ozo comprendre? Eza premier aspect oyo esaliki ebebisi yango. Omoni ke au fur et à mesure ezo évolue, yango omoni ke ekomi eboti sikoyo baconflit. Omona ke chroniqueur oyo azalaka na conflit na musicien oyo. En fait, conflit ye na musicien eza mpo ye azosoutenir musicien oyo ayokanaka te na musicien wana. Nakopesa exemple moko banal. Omoi ata mosusu journaliste moko bazalaka bien na Ferre. Sikoyo tellement Ferre na ta mosusu na Robino Mundibu bayokanaka te, napesa exemple, eh? Bayokanaka te na Robino Mundibu, mona journaliste wana ye mpe akomi ennemi ya Robino Mundibu. C'est ça le problème, Vincent. Ozo comprendre? Or azobosana ke Ferre Gola akotika jamais kokoma ennemi ya baennemi ya ye chroniqueur wana. Oh. Ozo comprendre? Neti boye omona o Ferre Gola mpe abi: "Bon, chroniqueur wana koma ayokanaka te na chroniqueur wana azalaka ndenge mpe nakanisi chroniqueur ne atika kosala yango te." Ti mokili ekufa. Ti mokolo ekufa. Mais yo ose donner la peine wana. Et nazomona mpe avec l'évolution ndenge makambo yango mpe ebandi déjà kosila, babiloko ya baappartenance ya bamusicien na bachroniqueur, mpo bamusicien mpe bayo comprendre ke bachroniqueur mingi bas'approche mpa na bango, bazos'approche te mpo basala bango promotion, mais bayoluka succès nsima ya bamusicien wana. Bamusicien ebele bakomi kocomprendre, bamoni bakomi kolâcher mpe. Donc vague yango eyaki, mais ebangi nango mpe koleka. Oyo ezalaki komona musicien, bajournaliste ebele baolanda musicien, omona musicien so aza na problème na musicien mosu, omona ye asali émission, afingi musicien na ale mpo musicien alinga ye. Mais nango mosepelo mwa mpe ke non, journaliste alinganaki na émission, afingi to acritiquer leader, bokocritiquer te, mais afingi leader moko mpo na avantage ya musicien na ye. Omona musicien na mpe aleki, adémentir mpe asuspendre ye. Donc ça, j'ai vraiment nazo encouragé bamusicien bazosala. Donc bazozongisa biso conscience ya mosala na biso, ke biso toza basankara ya ba musicien te, ya Les musiciens baza kutu na baporte parole na bango. Voilà. Donc ndenge olobi, tous les musiciens bana porte parole na bango. Donc aa na posa te yo oya pa na ye posa eleki Sankara, non. Donc tozwa conscience. Deuxième problème eza ya babusiness babiso, babato oyo peut-être tosala bamusicien bacritique. Omoni lelo biso na kini tokomona eloko moko boye, eloko wana eza partout. Moto apréféré okumisa ye ke oloba ni vérité. Ozo comprendre? Or biso toza bachroniqueur, toza wana comme badéfenseur ya culture na biso. Église au milieu du village. Église au milieu du village, c'est-à-dire que église au milieu du village biso lelo ebebi, lelo ekomi église au milieu du village. Donc ata musicien wana aosala makambo bien te, yo il faut oloba kaka aosala bien, mpo so olobi aosala mabe, bato bamona oza église au milieu du village te. Donc il faut kosa bato ke musicien na aosala makambo ya danger, alors ke na yo na musicien na bato bayebi ke aosala makambo oyo oloba te. Problème ekomi sikoyo wana. Neti babiso peut-être oyo toza bavictime na par exemple na baorchestre ebele, omona ata mosu orchestre wana, na opesa exemple orchestre neti ya Ferre Gola, ke lelo bazotaxe yo ke oza moto afali mpo olobaka makambo ya vérité. Mais lelo nga naza très content na momona ke makambo des fois tobanda koloba, lelo ekomi kolakisama sikoyo ya vérité. Komonake bato mo balekanaka, bafingaka, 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 mais bake mboka moko boye oyo moto bafingaka asalaka baplein, mais bango baye basali fiasco. Siko tokomo bato bamo comprendre ke non, c'est à dire ke bino ntango bolekisaka ya mafinga, Bokosalaka yango te, fo bolekisa nde tani, boluka nde bosala promotion nde ya musicien na bino, parce que lève bofinga musicien na bosalaka promotion na ye, bozo oublier que il faut bosala nde promotion ya musicien oyo bozalaka na ye, mpo bamboka wana mpe bayeba ye. Ozo comprendre? Donc sikoyo, à force ya bato so bazo comprendre yo te, nde omona ebotaka, omona bafans wana bango bamusicien wana. Kingandi kutu asalaki émission, adiminaki yo, nzoka aodimine te, aopesa nde baconseil. Sikoyo, à force ya kosala, omona yo bota mpe baconflit na bamusicien mosusu. Mais ce qui est aussi bien, c'est que eza na bamusicien mpe oyo bazocomprendre ke biso tosala baémission ya critique, tosala yango te mpo tolingaka bango te, mais tosala yango mpo tolingi bango baavance. Donc malembe malembe bato bazocomprendre, ezosala mpe ke bamusicien mosusu tondo kosola te, mais ye moko atala abi te, Vincent ande na raison, mona mpe mbote, tozongi mpe osola mpe na sutuki boye. Ah, mwa libanga mpe na album na ye abwaki nga a te, c'est que bango comprendre message na biso. Donc bref, bamusicien na bachroniqueur tokozala na conflit te, parce que toza tozosala, donc toza sani na biloko. Donc soki biso tozosala mosala na biso na ngai na biso, toza na mpona kosala chronique, kosala promotion ya bamusicien to kosala critique, wana eza normal. Kofinga musicien mosusu te mpona intérêt ya musicien mosusu, mpo bango nyonso baza bamusicien ya mboka na biso. Voilà. Oui, voilà, Vincent, merci beaucoup. Kaka ndenge Vincent uti oloba, mais nous avons aussi les droits air musicien osala mosala na ye bien, ya kobwakela ye bafleur, ya kohonorer ye, parce que azo représenter République démocratique du Congo partout dans le monde. Mais Vincent, yo nayebi ke osalaka critique, mais ere olandaka kaka biso bachroniqueur wana, elongwe sikoyo critique, ekomi injure, injure boye na musicien. Nayebi te, est ce que bamusicien wana oyo bazalaka na barando entre bango, parce que rancune ya bamusicien bandi kala, bazalaka déjà na baguerre d'esprit na bango, baguerre d'esprit na bango oyo aleki. Mais biso toza na etali biso te, biso toza wana mpona kolobela, ezala oyo asali mosala bien te, kopesa baremarque. Mais oyo ekomi sikoyo mpe ke lokola nayebi te, ezalaka bamusicien nde bayaka vers bachroniqueur wana, no banda kolobela nga to nini, parce que moi débordement ezali. Donc injure oyo aza sous critique te, parce que olobi yango bien, nous devons critiquer. Totali ate abeti bi ane oyo, abeti boye te, ane oyo ase comporte boye te, parce que baza bastar na biso. Mais ya niveau sikoyo ya kobanda kofinga, osakani mpe bakoti ti na famille ya kofinga président oyo azo aza mpe na bato azofuta selon yo. Nayebi te, bachroniqueur wana eza, tout ça c'est parce que qu'est-ce qu'on dit, internet eza église te ou comment? Respect wana nga langage wana alobaka, namona atrouva même sens santé babaka internet eza église te. Par rapport à quoi? Esika bato baza, fo batambola na droite, na vertu. Bato fo baza na vertu moko boye, bayebi ke tolandaka nzela oyo. Faut pas dire: oh, internet eza église te. Donc ça sont des gens qui n'ont pas eu assez, bazwaki bazwi formation ya bien te na baécole, na bafamille. Maintenant base retrouver accidentellement na niveau internet, bangi bamema sikoyo baki manque éducation na bango, bangi bamema ki impolitesse na bango, bangi bamemaki façon na bango ya mabe ya komona makambo, bangi bamema sikoyo na internet, bangi basangisa batutu. Non, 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 là il y a des gens, il y a toujours une organisation pour que bato batambola, sinon toko banyama. Donc bref, likambo ya bamusicien na bachroniqueur, babiloko ya kofinga, en tout cas moi j'ai toujours dit ça. Naopesa exemple moko ya Dame Suluzolo, c'est un frère, asalaki émission moko boye, alobi, alobaki Héritier Watanabe abando abeta balacoste, bambata, abeta bato bambata, tout ça banini. Oyebi ntango bayambi Héritier Watanabe na émission ya Eveline Kamo, mama Lopon place, napesi mbote, Héritier alakisi mécontentement na ye na maloba oyo nani Adam sayaki kosala, pour dire que yo olobi makambo na yo wana, bato bamoni. Olobi atindi yo te. Osali succès, bamoni bavie, otalami ebele, mais sikoyo makambo osala na intérêt na ngai na makambo wana eza nini? Nasali mpo na yo. Omoni, soki bamusicien nyonso bakomi na sagesse wana Héritier Watana baza nango, babuzoba wana ya biso bachroniqueur osala, parce que je parie ke ata mokolo moto moko so Adam so aleka na télévision, aloba babuzoba na kombo Héritier Watanabe, je parie. C'est à dire que Héritier Watanabe alakisi na mokili ke makambo aosala ye ngai te, c'est à dire que yo moko mpe. Et puis ntango alobi yango, je sais que avant aloba yango, areglaki nano na Adams nano en privé, après koloba yango na télévision mpo alakisa bato ke makambo asalaka ezalaka biso te. Donc ngai elo na koloba, soki omoni chroniqueur, mpo na nga en tout cas na na convaincu nango, so omoni chroniqueur moko azalaka na musicien moko boye songolo pakala, azozwa audace ya kofinga Wera, JB, Kofi, Fally, Ferre, Héritier, Fabregas et tous les autres, omonaka afingaka kaka, et puis azalaka bien na leader ne wana, komitungisa te, ezalaka idée na ye. Mais nani leader wana abetelaki maboko mosusu mpe kozala idée na yo, oye mpe boye, ah, bafinga mpe Héritier Watanabe trop, ngai mpe na yo démarre bango, oye mpe odémarre, Héritier mpe ayebaki te. Mais ntango Héritier aotala, il faut réagir. Soki atali alobi na eloko te, ngoloba nini? Qui ne dit mot consent. Mais soki mutu osali likambo moko boye, une fois abengi yo, agangeli yo, lobi tomona so osala yango te. Ozo comprendre? Donc pour dire que mpo na ngai alobaka nde balobaka bamusicien batindaka bajournaliste yana te, baya kofinga bango moyo te. Soki moto aofinga makambo na nkombo na ngai, naa na droit ya kopekisa ye, mpo eza nkombo na ngai, ndenge Héritier Watana basalaki. Donc moi je dis que ngai naza wana mpena, mpo na ngai nayebi ezalaka bongo. Donc soki chroniqueur moko aofinga musicien et que aocontinue yango, c'est que musicien wana bafingelaka wana atrouvaka nango normal. Or eza babiloko oyo biso totelemela, c'est-à-dire faut valeur na presse ezonga, puis valeur ya bomoto ezala, respect ya bato ezala. Bato wana, bato olobaka na bamusicien, baza batata na bamama na bandako, baza na bafamille, bato barespecta bango, ba bayaya. C'est-à-dire que soki oleka na télévision, sala critique ya œuvre na ye to ya mosala na ye oyo omoniki ezotambola bien te, mais kokɔta na banzoto to bando baye ye kuna monoko monene, oyo ye kuna motu monene, oyo kuna lokolo moke, en tout cas wana. Et puis là, là mpe tozongaka kaka na problème ya éducation, c'est-à-dire que moto mpena aza bien éduqué chez bango, atangi chiki na ye, akoleka na télévision te bana ofinga motu parti ya nzoto na ye, mpo aza na bavertu oyo ezo Membre de la famille. Ye mpo aloba babiloko wana. Donc voilà. Et puis mawa na bato ya bongo, mpo bamisusu bongo na bapapa baza na bana na ndako. Et on se dit maintenant, sikoyo makambo oyo, éducation nini apesa mwana na ndako? Donc ça fait mal. Donc bamusicien, bref, soki omoni journaliste aofinga musicien mpo na musicien moko, dis-toi que soki omoni asala yango une fois, comprendre peut-être musicien ayebaki te. Mais soki omoni ekomi kaka deux fois, ayebaki musicien ayebi epe azotika nasala. Ou bien wana eza peut-être azosala bongo, azoluka poto. Poto yango ya poto yango, bon, nayebi te poto yango ya nani yango, musicien nini yango amemaka bajournaliste internet na poto. Namona yango mpe te. Depuis bakoma chronique internet ebandi ti lelo, namona mpe musicien moko te amemaka bajournaliste na poto, aza te. Donc soki baosala yango, baosala yango buzoba, mpo moto mpo amemaka nde bamusicien na poto aza, bakesa mpe nini? Bachroniqueur, concert ebetama su te. Moto oyo tozomona azomema bamusicien baconcert na poto, na États-Unis mpe ezaka Fally. Bon, biso bachroniqueur oresala nini na baconcert États-Unis kuna? Po kuna déjà baoyo bako assurer baza. Soki bajournaliste bacongolais baki te wana, serve, mais bave na biso, bamarius Muunga baza kuna, gi gi nabosani nkombo na ye, ya kolo groupe wana ya bana bana États-Unis, be gi baza kuna, bandeko ebele baza kuna oyo bayebi kosala mosala yango, bakoki assurer yango. Donc soki vide eza nde bamemaka bato, mais soki bato bako assurer yango baza, bamema bino mpo wana. Voilà, merci beaucoup Vincent. Nasi bino moko bozolanda ndenge toza, tozocontinue, tozosala kaka boye mpona tolingi mwa ordre ekota moke, mpo désordre ekoti vraiment mingi. Mais Vincent, yo mpe quelque part balobaka yo ozalaka trop Fally. Ere natalaka, nazoyoka bono abi, bon, Vincent na niveau na ye ya mayele, na niveau na ye, bon, pourquoi ça ozalaka trop Fally? Ozalaka mosala na yo kutu bamisu no azalaka boya Fally et tout et tout. Ere ovanda koyoki yango, ça te fait comment? Nga nalobaka no eloko moko, c'est la fin qui justifie le moyen. C'est la fin qui justifie le moyen, dans le sens que soki nga nazalaki trop Fally nde bato balobaka na nga, nde bato bakizaka nga, il fallait banombre babone na nga ekitaka. Donc fallait nde nayaki na 100 000, nakita na bando okita. Mais soki bato bakontinue kos'abonner no na chaîne na biso, eza parce que parmi émission batrouvaka quelque chose d'intéressant na bachaîne na biso. Tous ces gens qui nous accusent que tozalaka bato ya Fally, eza kaka bato oyo balingaka Fally te, et puis oyo balingaka Ferre tellement mingi, mais basupportaka tellement te ke basala Ferre critique. Comprendre, problème ezalaka yango wana, parce que soki olandi baréflexion tosalaka na bémission na biso, donc mpo obenganga moto afali se, il faut ozala motu mo boye osupporte su te. Donc omoni mpena ngeno te, ma baoloba ya jo eza tellement vrai. Jo mwasi abenganga mpe bongo, ayebisi nga abi: "Ah, yo bémission na yo baka trop Fally, trop Fally." Nayesinga bi: "Bon, na makambo nyonso ngai nalobaka ya Fally, okotangela nga moko na kosi oyo nakosela Fally makambo oyo te? Olobaka no bavérité, mais ngai bi: ah, yo yebisanga kaka eloko moko nalobaka oyo omonaka ke po omoni koloba mutu ozalaka trop Fally." C'est-à-dire mutu moko ayaka na TV, aya kokosaka bato makambo ya Fally, ayokosaka bato ke Fally azalaka boye, Fally azalaka, pourtant Fally yango azalaka bongo te. C'est-à-dire baja lelo, mais ngai sikoyo na ya kolobaka na TV, nalobaka mambo eza vrai. Et puis ngai na ozela te Camerounais moko aya to Ivoirien moko aya mpo aya koreconnaître valeur artiste ya mboka na nga oyo aosala fierté ya Afrique. Tobeta so masolo ya Congo te, c'est-à-dire na ozela yango te. Fo bamérite na ye wana, biso nde tolobelaka yango. Tozela te tosala problème okende aimons-nous vivant te. C'est-à-dire ke biso fo tolobaka ke soki musicien biso asali makambo bien, fo toloba asali makambo bien. Parce que problème eza ke musicien yango aosala makambo bien ebele, parce que au fur et à mesure tolobela yango trop, ekomisi biso moto afali. Ozo comprendre? Alors que toza motu ya Fally te, toza tosala chronique musicale. Ntango naosala, tosala moni, par exemple nabeta masolo ya réalité oyo ya tribunal ya Ferre. Ferre Gola aki abeti, abimi libanda mboka, aki abeti concert moko na même salle oyo Fally abetaki. Ntango asali mpiaka, toye tosali critique nango. Ntango tosala critique nango, tosala allusion na oyo Fally abetaki. Etant toloba bongo, na suka baloba nini? Ah, moto afali. Yo ozoloba critique, peut-être yo osali critique, mais eza na baplace mosusu elongwe critique, ekomi siko injure. Te, mais neti nga ekomi vraiment dénigrement quelque part. Oyebi ke Ferre wana ezalaki mpe na baépoque mosusu, Ferre akanga mpe, akanga mpe. Donc Ferre, toloba vraiment, Ferre asala mosala na ye mpe bien, mais ere akomi na moment faiblesse. Pourquoi moi faiblesse wana ezokoma lokwa injure mpona bato mosusu, ezokoma lokwa dénigrement? Te, nga sikoyo natelemela no babiloko wana. Eza babiloko biso tozoli te. Okoya osala critique na émission na ya mutu, me kofinga ye te, parce que tant toloba, toloba yango te. Neti nga naloba yango, na répétant l'émission nyonso asala que pour moi, Ferre Gola, c'est un artiste musicien très, alors quand je dis très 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 talentueux, il a tous les atouts d'un bon d'un artiste musicien. C'est un bon chanteur. Tant abi bon, un bon chanteur ya GT ya Ferre akotelema kaka. Moi, je veux dire très bon. Ça, c'est bon, na très nga c'est très bon. Ferre akotelemaka awa sans instrument, bandika koyemba, tokata émission, toketala nango oyemba kitoko boye. Ferre, c'est un bon danseur, c'est un beau garçon. Ok, soki alati, atelemi, mwasi mpo baluka atali mobali atelemi wana, ozo comprendre? Donc il a tous les atouts. Sikoyo problème na biso ezalaka ke biso, personnellement nga nalobaka, Ferre n'est pas entouré. Donc bato baza entouré Ferre, baza na basengeli te bazala pembeni na Ferre. C'est-à-dire Ferre aza tellement likolo ke bato Fally bazala pembeni, Ferre bazala mpe likolo makasi, ozo comprendre? Sikoyo aza entouré na bakinois oyo badia lelo prese prese prese, yo nde danger, alors que misala esengeli aza na bato moko oyo mpena bapesa niaka makasi. Baferre wana so azwi mpena baceinture ya bien, mama akomelisa Afrique pema, parce que aza na nyonso oyo bato bakosepela nango mpona pa musicien. Mais sikoyo problème eza ke ceinture na ye eza na bato moko boye oyo ya ba prese prese. Donc aolakisa, donc soki Ferre ayebisi a eh prese a wana pena ko a pene eleki na verset biblique na kondima, ozo comprendre? Donc problème nde eza wana. Mais biso tosukaka na critique ya mosala, mais tolingaka totelemelaka bainjure, parce que oyo ofinga moto wana mpona nini? Ana niongo na yo, aa problème na yo? Non, soki omoni osala mosala bien te, critique mosala na ye, mais kofinga wana, en tout cas biso toka contre yango, voilà. Kofinga wana vraiment eza bien te. Dire que biso tondimaka, tondimaka nde bamusicien na biso oyo baosala mosala bien. Parmi bamusicien oyo baosala mosala, oyo baosala, bamusicien oyo baosala fierté na Afrique na biso lelo, na Congo, a musicien oyo lelo aosala fierté ya Congo, ke lelo mpe boza mpe fier bolobaki toza na musicien moko boye congolais aosala mabien libanda mboka, eza nani? So na be eza Fally na kosi bosikoyo koloba na ngai na yo babenganga moto afali. Sikoyo ba oyo baosala mosala bien te wana, il y a une façon ya koloba na bango te, neti yo, neti Ferre asali pierre bongo mpe natali yango nde kaka bato bazoloba wana. Selon yo, soki olingi un message mpona oyebisa yo, koloba nini pour que se répéter? Nalobaka na Ferre Gola, oyebi Ferre aza victime. Eloko bato bakocomprendre te, Ferre Gola asali mpiaka te mpo bato babai mpo ke o marketing to te. Ferre Gola asubir campagne ya mabe mpona concert wana. Même campagne basalaki Fally. C'est-à-dire quoi? Bamusicien camerounais baza contre bamultimillionnaire na bango oyo bazobengisa bamusicien ya minene ya libanda baya kobeta na mboka na bango. Sikoyo bacachet bafuta bango, bango mo bamusicien mboka bafuta bango yango te, et puis baoyo kobetisa bango kuna te. Sikoyo bakomi na kanda. Ebandaki na Dadju. Dadju, ntango aya beti salle omnisport wana, eza salle moko ya gt, ya mpena salle ya gt. Ntango Dadju aya beti concert, asali plein plein wana. Sikoyo esali ke misala komine ténor a camerounais, ténor wana sikoyo asali mama na campagne. Ntango ayaki suki efali azoya, abi ke non, bato bacamerounais baboycotte comme bandeko na bango bacamerounais oyo baa na mbongo, bapréféré kosoutenir bamusicien ya libanda ke bango. Bango mpe bacamerounais bakendaka soki okota baconcert wana te. E ezalaki campagne ya gt leke Fally akebeta. Eloko esovaki Fally eza nini? Parce que Fally aza na bafan, ndenge aza na bafan na Congo awa, kuna mpe na Cameroun aza na bafanatique oyo baza. Omoni biso na kina, moni bato babenganga moto afali ya bato baka bato afere, bato balingaka Ferre. C'est-à-dire ke eza bato mosusu, ata nde naoloba boye, ata oyebisi ye nini mpo na ye, Ferre aleki Fally na banda mokili banda ti mokoyesu akoya. Sikoyo bato ya bongo mpe ya Fally baa na Cameroun, c'est-à-dire bato bazalaka, ata olobi mabe ya Fally ke ofali kutu ye moto anikela esata bilamba. Akolingaka Fally. Ozo comprendre? C'est-à-dire que bato wana Fally aza na bango na Cameroun, yango tisalaki Fally laka ayaki kobeta asalaki plein parce que aza na bato ya bongo ebele. Siko Ferre azwi problème wana pourquoi? Parce que Ferre ana bafani te ndenge Fally aza na bango. C'est-à-dire que bato bakoya que peu importe ténor, ata ba musicien basali campagne nini, biso tokoya, aza na bango te. C'est-à-dire bato siko baye wana eza bacongolais, eza bato oyo bayebani na baorganisateur, eza mwa couche moko boye ya curiosité, mais bato bakoki koya conseil po Ferre côté marketing mpena publicité esalami, esalami mpena bien. Oyo ezalaka mpena keno musicien moko, et puis ye kutu ayaki na trois Camerounais mo Fally baaccompagner show na yango, mais tellement ezalaki ye taki ya tête à l'affiche, bacamerounais batiaki yango mwa genre. Donc qu'est ce que je veux dire à Ferre? Le temps, moment oyo Ferre aza nango eza moment ya kotinda, eza te moment bamarke aozalikana na bainterview internet bafingaka Fally. Eza moment oyo te Tracy Eleza fo alekana na bainternet po expliquaka biso ke Fally akosaka biso na bavue ya YouTube. Eza moment te Trésor Congolo fo expliquaka biso ke bango nde bayebi, bango nde bakosala, bango nde basalaka rumba koleka bato tu te. Eza moment oyo baluka ndenge bakoteka musicien na bango sur le plan africain, c'est-à-dire ke basomba bafan, basomba mitema bafan. Mpo ntango Ferre abimisaka album ne ya liboso, banzembo lokwa bakamasutra wana, marketing nango ndenge esalama eza ndenge boîte noire nini, album na suka komona nini, qu'est-ce que j'avais dit esalami te. Ya qu'est-ce que j'avais dit komona wana ndenge ya biso batakini, mais album ya Sens Interdit ezalaka mpena omona mpena ezalaka mpena rivalité makasi na Droit Chemin, ozo comprendre? Mais après wana Ferre ayako perdre équilibre wana azalaki nango wana. Donc ngai na osenga na Ferre, na répéter susu yango awa, bato atravaillaka na bango na qu'est-ce que j'avais na Sens Interdit, aluka sikoyo bato baleki bato wana, azongi atravaille na bango pour que soki album ebimi nani. Merveille Kamba ayebisi nga bato ya Kofi, abi Kofi so abimisi nzembo na ye ndenge azobimisa Papa Ngwasuma wana, azwa ayebi na bapays africain nyonso, ayebi ke na Cameroun chaîne radio boye moto ezala na impact, na Côte d'Ivoire eloko boye, eloko boye, eloko boye. Donc ye moko azwaka yango, azwa bacontact ya bato. Donc soki eloko ebimi, ye moko atindi, tindi, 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 tindi oyo baradio, baradio, ye moko atindi déjà, po ayebi ke bato balingaki nga, balingaka kuku, balingaki ekoti te selfie, bauti oyoka nyataka po bayokaka mpe nga, mpo nazalaka toujours na temps. C'est-à-dire aluka bato moko bo oyo, et puis aluka bato bana ba CV. Ntango na bi CV yango bani, eza bato te ke azosisa marketing na campus, alinga banda sikoyo mosala ne epa Ferre te. Na sous-estime bango te, mais eza na batrempe, niveau trempe Ferre aza nango, ana besoin bato déjà ke amanage, motu moko amanager da musicien moko boye. Ntango amanageaki ye, babetaki ne, batourne, basalaki ne boye boye. Ntango aya bango pema na Ferre, ayeda na expertise moko, bayebi ke Ferre fo nakende boye, nakende boye, nakende boye. Donc aa na besoin bato ya bongo. Yango esalaki prochainement soki akende neti baplace moko ya bongo, ata bato batelemeli concerne, mais soki aza alona na mboka wana, bato bakokoka ye te. Voilà. Oui, voilà. Nga soki nakoki ajouter, eza mingimingi kobeta sete na bachroniqueur. En tout cas, laissons le musicien kimia. Baza na baporte parole na bango, baya na bato na bango, baattaché de presse na bango. Totikala na mosala na biso oyo tosalaka, parce que biso toza église au milieu du village. Ça n'a rien à voir. Yo chroniqueur, obandi noka kofinga musicien, obandi kodémarrer musicien oyo engagé oyo na mosala wana te. En tout cas, ezosisa valeur na biso bachroniqueur, babenga mpe bachronifoite, valeur na biso ezokita. Yango lelo tokomi bakonimbwa, bachronifoite. En tout cas, totika bamusicien na biso. Foite wana ekoti nango partout. Eza kaka bachroniqueur, tongo bapasta fwati, bamusicien fwati, banda na biso. Bato ya théâtre fwati, donc ekoti bato tout. Voilà. Eza inga lobaka ke genre ya bato baosala mosala bien te. Donc topesa mosala na biso valeur, parce que balandaka biso partout dans le monde, hein? Tovaloriser mosala oyo, eza mosala moko kitoko makasi. Vincent, en tout cas, tokomi okóma na suka mpona lelo, mais mikolo nga na okango kaka, mikolo naza kaka na yo. Tokomi okóma na suka na libi te. Mot à dire, mbote mpa bato baolanda yo. Mama, mot à dire eza kaka ke mbote na ngai na bandeko tu batali, plus particulièrement na Echeveri Muzangu, le très spécial du président du sénateur Adonis Ngambani, Julie Kitima, mon ami Herman Ngumba, les jeunes millionnaires na Dubaï. Pourquoi pas penser à Yannick Bongibo et Jugal, mon ami de Dubaï, et puis na équipe Winner Star. Donc mingi mingi masolo ezaka nga na bato baza na libanda mboka to baza na Congo, ala posa somba eloko mona niveau ya Dubaï, aza na possibilité to temps okóma Dubaï te, biso tosala service wana. Moto aye, afuti mbongo na ye, eloko aza nango besoin, toke tosombeli yango, après 45 jours eye na conteneur na Kinshasa. Ah, biloko tout ezala bavoiture, marque nyonso ya voiture. Oyo bamontere, oyo bapine, oyo babiloko ya ndako, donc tout ce que vous voulez, oyo oza na besoin osomba yango kuna, mpo kuna biloko ezalaka moins cher par rapport ya awa. Donc ya bacontacte biso, bakozala bien servi. Bato bana besoin bavisa ya Turquie, bakocontacte biso mpe bavisa ya Dubai, tozo facilité bato bazwa yango na mwa lombango. Voilà. Voilà, Vincent, ezali kutu na question mona yanga na tuna: est ce que mpona ordre ekota vraiment makasi na net, ezosenga statut, règlement? Te, sikoyo omoni likambo tobandaka yango personnellement avec Frank Stemai, mais résistance oyo, to tobandaka yango, toavansaki déjà, tokomaki na baprojet ezalaki ya bien. Mais quand on a appelé les gens mpo tosangana, donc barésistance oyo ebima wana, on a compris ke eza mwa mpasi eloko ya bongo esalama. Bato ba, donc c'est-à-dire bato yango eza kaka baconscience ya bato esala. Donc biso nyonso tokende kaka na INPC epai ya vie na biso Jean-Marie Kasamba, na oyebi aza na mwa suspension. Donc biso tu tokende kaka kuna, eza kaka presse, tosala presse, voilà. Ok, Vincent, merci beaucoup de répondre à l'invitation. Naleli. Ah, naleli. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bon, on a su que Zaraka, biso ba chroniqueur, totika vie ya ba musicien kimia. Tala, eza nde nini? Muna mutu azaka na musicien préféré na ye. Neti nga boye, na musicien na nga nalingaka, Vincent aza na musicien nalingaka, oyo wana aza na musicien. Mais s'il s'agit ya mosala oyo tozosala, nous devons être impartial. Hein? Donc, parce que ozwaka moyen koyamba musicien nyonso, parce que bamusicien ya mboka na biso, nous sommes là mpona bango. Eza te ke yokangama kaka na musicien atindi yo te, engagé yo te. En tout cas, ça fait vraiment soni trop. Alors, restez toujours branchés pour s'abonner ebele ebele na Nomi Barcelone TV. Botikala jamais kozala déçu, hein? Mon vieux Luzo Ekofo, pourquoi pas Café Onassis, mama na ngai wana mvwama, hein? Adolphe Kitoko Onassis et madame, de gros bisous à vous. Nayebi te nalongwa ya bino mpona roma ya nani. De gros bisous à Marina Ngoi, vraiment nalingako mingi, maa moziki na nga, Ernest Tumba, pourquoi pas les grands caméramen Michel, hein? De gros bisous à tous, donc au revoir.